Vous avez chroniqueur musical, vous avez artiste comédien loranga. Vous avez barankini monsieur salaka wana na monde art yoyebi ndenge komaka. Tamsuka pona wela ba tableau sur ce tamsuka ba sa mélodie mpifo. Yesko apé mara na ban. Kento wana. Mais tamsusu, eza no loko sa la jalousie. So muninga so opportunité, ba PC rôle. Yope osani. Uruya kaka ba ko PC rôle. Faut ça ande pas facile. Chaque Congo, on m'a dit que ya batu bakufa. Ozo vivre na sima ya batu bakufa. Ozo pesa batu bakufa respecter. Olia mbonga papa des fois bozo belé mais na tangi na yo. Ba misuna on s'acharger na bango. Mais yeba bango jour yo kufa. Ngan tête. Non ça veut dire que ta mutu. Cotisation yo c'est uta nord, sud, est ngabu na lo récupérer. Bonde na okima na ngo. Na ngo ke libi. Bonjour, bonsoir, soyez pas Yangonga Bozolanda Biso, humble serviteur, Papa Talon, ma fianto, autrement dire ma fiantologie en personne. Tosimba Kende Konabiso, le artiste comédien, na combo, il y a Mélodie, Yambo Kanabiso, Aoutikoti Kabiso, Lelo na 4 heures. Matin Gezali Awate, Matin Gezali na niveau ya Pointe Noire. Donc il y a pas si peu mawa, Ezaka que. De konabiso banda kufaki donc famille na ye efandi awa ata comédien mon côté avant akei kotala famille ya Mélodie yango toza awa na plateau na de konabiso Bolumbu Botaka pona kosala analyse ya ba comédien na biso est-ce que eza malamu ata matanga eza na Pointe Noire tango toyokaki sango est-ce ma kokia ou na famille ya Mélodie to ke no yeba nini komelaki Mélodie. Est-ce que Zangaki yango tozo sala analyse en Dekonabiso. Bonjour Bolumbu Botaka. Bonjour Papa Talon. Bonne santé. Yeah. Na CP pour na moni santé kitoko mikolo. O ezama ngambu ya mama Liliane Ambele. Do tsozo mona libundi bu mama ya mama Liliane Ambele. Do yim to sala ba mambo donc na pesi mbote place na France moi si nzambe moi si mokili moi c'est bal. Merci beaucoup Bolumbu Botaka. Lelo oyo mes condoléances na baptiste comédienne au bazolanda biso ndekona biso ya mwasi na kombo ya Mélodie oyo bandai ko évoluer na biso awa na RDC akendaka Pointe Noire azana mwana moko lelo oyo awuti kotika biso mais oyo sali passe pe mawa ba comédien bazui attenté ya kokita na famille ya Mélodie ya okende koyeba Mélodie ya belaki nini et puis salaki ndenge nini ti lelo mema de konabiso na liwa ata comédien moko te loko esali bande ko passe pe bazolobela na ngonga oyo okoloba ni pona yango Papa Talon na biso loko moko kosana ko kufa oyeba ba jaloux na vous comprendre donc esala ngo loko te ndenge basali ne bembe ande konabiso Mélodie donc paix à son âme donc nde basali bongo na bembe yande kona biso Mélodie donc c'est que bango pe bazaba yima hotel te bako daye kaka vous comprenez donc mutasala daichu ezaye moko tata donc vous comprenez donc mutasala muleke lai daichu ezaye moko tata donc c'est que mutu to ko daye vous comprenez donc obino bo sali boye ba rapeke un jour bino bo kufa eza pe ka ndenge moko o aloni nguba buka ka nguba vous comprenez donc eloko eza na Congo oyo Papa Talon bolingo eza te. Et puis tous on a jalousie pena donc jalousie à fraîche qui me thème à ma pena donc il y a occasion d'Europe était donc outil pena na mikili ndé la salle on a Italie on a donc na chassé mon thème à ma bé ndé yango biso ba congolais to wana ngo surtout biso ba artiste on se comprend tous on bon mana likwa ba bilo mo bezanga tina on se comprend Mélodie des artistes mukete les artistes soient marqués on se comprend asana ba chic na danger on se comprend tant akufi na Pont Noir mais awa ibembeza ni place matanga ezali ba comédie ba yebi menga unaza suppose bisanga na plateau OK on comprendre pour auto yi banga téléphone ya kala mingi ta ba mena sanga danger ba petit na biso wana on comprendre ça une information te na yo bango na plateau mais so na longwa na so kende personne na silike ko tu so kanga te na ko mama ti Pont Noir on pona la sabino na ke bino boza ba yuma boza mitema mabe on comprendre Pont Noir so o silike ba kangi to komi Pont Noir mbangu kaka longo senti na doge bale oleka ba mbisi ba mboto bali yanga ba keke o mama mo ni place bembesa même mutalaxi volontaire na asati eza soni même awa place matanga eza comédien moko tenante
mais ça sonne surtout le Mélodie azaki na rankini na ba collègue na etondeni Papa Talon eza ko to rankini te au moins déjà na lobelo ko moko awa to na problème moko même na art même na monde na bino ba chroniqueur on se comprendre ki mutema mambe mo ekoma Papa Talon lelo azomata na makambo mususu aza pembe na za on ezo PC kento mais boyela rien excusez na bongisa yo micro on comprend Papa Talon boyela rien OK merci Papa Talon boyela na bino rien affaire moko ezate kapo Papa Talon azomata yezo PC kanda kento ndenge mo pe na monde art ezata musu ba wele loko te yo yebi oza chroniqueur musical mais oza pe sous artiste comédien lokolanga oso comprendre ba rankini musu esalaka wana na monde art yo yebi ndenge komaka tamsu ka pona wela ba tableau sur so tamsu ba pesa mélodie mpifo yesko ape marana ban kento wana mais tamsu eza na eloko osala jalousie te so muninga so opportunité ba pese rôle yo pe osani okoya kaka ba ko pese rôle faut ça ande pas patient OK oso comprendre donc ba rankini eza na ya wela mbongo te so ndeni te eza ka ba jalousie mal placée on comprend Papa Talon to sana mukili photo yebaka mukili o eza na mambebele to ko ina na te pona ba infertilité ba biloko moko dimi oso comprendre na fifo za mta bagarre esprit oso comprendre oza la piaka ndima nzambe oso comprendre oza na mbongo pe ndima nzambe oso comprendre donc nga une na bona banga piaka te oso comprendre piaka ta longo linga ikena ngati na Somalie non salaka oso comprendre nga ko banga piaka te eloko zo sala batu bongo poni batu musuba ko banga de baso banga piaka tanga bangi piaka akomba moko jaloux oso comprendre mutagele sosoni na mboge ekomi yakanda elo ni yo silika fanda na matembele na yo pe kubula bino nyonso bosani boso dami isifika cordière eza legembende yo yondo oso comprendre ba biloko na tout eza ba jalousie mal placée oso bande ko na so artiste munene mboko eza na jalousie makasi oso comprendre na ba domaine tout so ke na ba entreprise omona apeka ba jalousie ba matimu ninga poste yo vandi kuna kento mais yo pe ese tata na bona tata na bino basaki na mbongo ndenge moko ndenge tata na bango tangisa classe ndenge tata na bino tangisa ko classe kasi yo tanga na ba laiki kuna na école bachaka libango fandi yeba memaki na world na Gombe eza pe niveau na niveau epesaka bwana so na Gombe na ba école mususu otango CDC États-Unis so yo tangi na laiki so tangi ya uta États-Unis batie mukonzi yo sika bwana tellement ba kota wese ko to banini ke lelo o lo ba comédien bakena nu matanga nanu te to yebi nanu te soki bakokende est-ce que balaksi na volonté ya kokende nanu te na famille ya Mélodie est-ce que matanga ngo possibilité kozali longwa isusu Pointe Noire ya na Congo ah problème est ça déjà biso moto zo organiser te Papa Talon no tolo bango loko moko jalousie za mabe pour mona que jalousie nanu et apporter no implicité na ba vie na biso lelo tuninga question soki bembe ya Mélodie ya ndeko na biso Mélodie koya so banan ba osala ke eya ba comédien c'est que biso non bande ko ne ba comédien faut to ça organiser famille na epesa la organiser mais famille déjà ba bi ke bango baza na place na ndinga kini place matanga saini et ça c'est que bango baza organiser c'est que biso ba comédien faut to rejoindre famille to vanda to linga boule to panza nteke to bande ni to ko ça so lo bana to se présenter kuna te est-ce que dembe yango moko et mata yango moko ye pumbo babo yetia mais tout le monde a baza organiser na mambo wana tout le monde a président Chaka Congo na président Masumu de Brende bango nde batu baza ka ba président ya makambo wana nyonso Papa Talon yango nazo bisayo monde eza monde intérêt ndeti bano to tanga kombo mibale ona ba peti ona di mibale Chaka Congo mona na mi de pola mona na nani Chaka Congo pour sakate ona azami ne pola donc yeko to ko tangi na kombo nete po déjà mona na Chaka Congo na ndinga faute papa na biso des fois tonga kufa tika i famille mais mona na muke Chaka Congo batinga ba $20,000 na compte des fois mona na Chaka Congo ba ya wana ba coopéra ba damala rwana tala escroquer na muta bomoyi mais soko escroquer moyi mikolo na yo eza ya ko diminuer Chaka Congo akufa karate soko ngam na zala tête yo kana Chaka Congo on mena ozo lia mbonga ya batu bakufa ozo vivre na sima ya batu bakufa ozo pesa batu bakufa respecter olia mbonga papa des fois boze belé mais na tangi na yo ba misu na sa charger na bango mais yeba bango jour yo okufa ngan tête non ça veut dire que mutu
cotisation nyonso uta nord sud est ngabu na ndo récupérer bonde na okima nango nango kepe libi na mboka papa Kadhafi donc yo pena muto en tête ne bembenonga boko so boyela bonumbu butaka ete ko eboto suna mabeda suna ko fanda kota mutu nazolela pena nazolela donc concession de sozo ya kanga benda na mboka président Kadhafi soit so la nanga kuna na libi ozo pena bozo ataola nanga na libi le salaire du péché c'est la mort on se comprend lo ningubo obuka nguba papa Chaka Congo o bo sala na mitwa ba artiste ko liam mbonga ba maladi ko liam mbonga ba kufa et que zongela bino mais ya ma mélodie ya kufika lelo na 4h ah déjà na c'était ma ya mbongo na ndeni pour organisation papa talon déjà nazo pesa message bien capté famille ya ndeko nanga mélodie donc ndebo sa wana boyebi so bo pesa charge matanga ezana débilo ngi bo pesa charge te mwana na Chaka Congo na papa na la taramoniere papa na mukongo mwana na papa mukongo wa mesana ko lia nguba mingi buyila ngatsamba buyila nguba ne bitabe oso comprendre ye pa la te mutamoniere sakoli ko kisipe âge ménopause donc ye aliembongo trop donc faut ka pema na retraite donc organisation déjà ngamo déjà na ngamo na biso ba comédien ngamo na lobby bo pesa mutu te siko ko kende bo so ba bino mo famille bo ça na yebi ba osela ba pele kota jeune da mangu ba trop alela nsamba na bitabe na mona na dimi Chaka Congo ba osela sko bino famille obe place bo so travail ka bino ba tu bengi bango ba oleli sabino famille des fois on peut ba benga Chaka Congo sur on a fait $1000 tant que bimaga famille mon arrêté vieux Chirac il est des fois alela mabe abinga na benga Chaka Congo na bisela oh boyo utana social des fois intérêt c'est intérêt azo baka ko bénéficier de simaya na bino mais bino mo ya kufi bo bénéficier de $10 te tala corps étranger et parce que melon ba kisi oh Chaka Congo akota bwa akota pina do akota musika taka babenga ki ate bibemba batu ane muta famille na toka Chaka sera simba ki sa makasi mais ko ngani no personne aussi so gaz na di no pena donc po bata ko bata atimba ki sa makasi pena so fandi ngabo ate bembetali ete ya bandibu ya ne so mukongo ka Chaka on est no famille ata za artiste te bo Chaka Congo yemo na misika ya bano yemba fwani tasu ka ya za $10 nani tunanga $10 nani ya lita bembo lita bembo siko yemo dala mboko tikita tata ya oso tema na musique simba takima mbangu na mbonga bibembe place vie Chaka Congo kino bomba masko o mali ba bibembe nyo so lia ba mbongo na bango mari misamba olamuka défend olamuka papa ma olamuka odi ni faut beta Chaka Congo na peso conseil ya no mbongo bato bomo ilo la biso et ça rien même muta kufa so beto mbata na Kinshasa ogo mapena Ukraine ke baba leka mbonga ba weite na pesi message bien capté na famille ndeko na biso mélodie bo pesa biso ba comédie charge wana te soni ezoso ngela ka biso soki mutu lokola papa wana masumu alela bitabe na nsamba na nguba alie mbongo seka pesi biso ba comédie so atanga mtu na liango te mais aza papa na biso basumu le bondena na liambonga ba comédien te na lobi na yo eloko to ezaka ne bandeli na suka papa talon viana komi déjà na ménopause ya kolia ba mbonga bibembe ya ba comédien papa masumu paiement tala mwa 10 mikolo tikali na ya mokili c'est respecté on se repose vie moko zaki na valeur mikitsa valeur de poko tamanga mabibembe otama na ba dossier le wa mutasala na nyinyo na ga bank nsoko zotala nana kufa gina ba comédien ngana kufa na le lote ngabena na yika mpiko pena tala sur mongo ngabena ba 122 ans de yo kufa po de yo comme ba 85 ans donc na mwana poko télé donc au calamité au monde winda soko zeli pena boko so bela po ya kolia na mutu nanga ngala yika mpiko ngala kufa le lote merci boko so akokufa nokite. Vraiment merci beaucoup na batunyo so obolanda biso partout dans le monde conseil na artiste comédien au bazolanda biso et puis ba profiter au pesa ba
bambote na bato bazo soutenir yo conseil na opesa na bandeko na nga baartiste bacomédien tolingana na bolingo ya solo osoko ba Jésus asenga na biso kaka bolingo osoko pa so tolingani ezala bien tozala na bacontre boule te osoko balinga moninga na bolingo ya solo biso toza na jalousie mal placée yango moni tozokende na bamakambo oyo conseil napesi bino yango wana bambote nazomona mingi na Allemagne wana namoni papa Robert Mamengi na Allemagne yerataka te don tsunga nsala donc mikolo na bakiselo tsunga nsala papa Robert Mamengi yerataka te tsunga nsala donc ala tote na ina yoka tsunga de yani mosala yango déjà donc na peso mbote place oza namoni mama Diane Bula na kata France namoni mama Liliane Ambele na kata France mwasi nzambe mwasi mokili mwasi bale mwasi makambo mwasi zamba do yonde idéologie do so bomoni libundu ezakasa mama Liliane Ambele ay moto koti botomoni Mimi Chivundu motema Michael Ilonga Prince Abanga moyo tozoli muke tomoni Tornade de Londres papa na winner tomoni beaucoup TV Zangonga boko so bolu Latini ki beti Zangonga merci London nyoso obolanda ki biso partout na monde to simba ke na ngambo ya ba comédien toza na matanga na kombo ya actrice comédienne na kombo ya ma mélodie o ya kufi na ngambo ya Pointe Noire donc lelo na 4h donc matanga eza awa na ville ya Kinshasa na biso awa ba programme nyonso bokoyeba yango tango ekobima donc na profiter ko pesa bambote na bato bazo soutenir ngai mama Matimbili ya Fleur de Londres motema ya papa José Bantina Lubangusu na kemona papa Robert Mamengi na kati ya Allemagne papa Robert Mamengi mama Diane Bula na kati ya France papa Cardozo na kati ya France bambote na yo mama Liliane Ambele bambote na yo mwasi nzambe na kati ya France wana et pourquoi pas nazomona lisusu babone na biso tout oyo bosabona donc na lela bino ya trop merci tokuta mikolo mizali ko ya à bientôt bye check